Chef na ngai, chef na ngai boyokeli mwana na ngai motema likunya. Batie eke pembeni ya bana president. Soki bana president bawuti voyage, baye congé atambolaka na bango. Ando atambola na bana president, azolakisa bango na Kinshasa, azolakisa bango Kinshasa mobimba. Soki babengi akei, soki bazoya babengi akei kotambwisa bango. Balobaki ifo kozwa mwana ndako, Michel moto azwaka bango, ifo kozwa bana ndako mpo batambola na bano, tokozwa n'importe qui te. Ye na Ndibu oyo aza mpe kaka ndeko Ndibu mpe azosala kuna, batiaki bango mibale batambolaka na bana. Ndibu avoyage na bana na Afrique du Sud, ekomi na tour ya mwa bilai mpo avoyage na bana na France. Ndenge mama akei boye, ifale bakende na Joseph na ngai. Mwana mobali aza kuna, chef ya ekipe na bango aza Enoch. Bayebisi mwa bilai, yaka na passeport na yo, totie deja na liste mpo okende na bana na France, ndenge babengaka bango na ANR. Akei, bayebisi eke tozomona su kombono na liste te. Ye Enoki wana azoloba, nga moto nalongoli yango, akovoyage te, aza marie. Elobi, ah, okende kolongola kombo na nga kende, aza marie, nga moko nasololi na mwasi na nga na ndako. Voyage kutu eza ya un mois, baoyo bazosala 5 ans bazali, baoyo bazosala une année bazali, baoyo bazosala kutu ata 10 ans na poto bazali, basi bazolanda bango. Okende kolongola kombo na nga mpo na nini? Asali mwa échange de parole, alobi na mwa bilai, alobi nzela nakolakisa yo, nakolakisa yo. Mwa bilai aye auti mosala, abengi ngai, nakei, ayebisi nga, alobi mama na mosala kuna eza papa oyo baba bazoderange vie na ngai na Enoki wana. Ntango mpe papa Silva abengi komanda na bango wana, ayebisi, atuni likambo ya Enoki, alobi Enoki aza proche ya mama Denise. Enoki mwana wana aza rancune, aza kutu ba conflit na bato mosusu awa, aza rancune, aza mwana moko ya kozala kutu ata pembeni ya première dame te. Enoki wana aza kutu mutu moko akozala ata pembeni ya bana bakonzi te, po Enoki lokola aza rancune, akoki kobomisa meme bana ya mokonzi na nzela, akoki koteka meme première dame wana. Enoki, son chef de l'État azongi, fo balongola Enoki wana na présidence. Babengi Joseph na 22 heures. Joseph asayaki deja na ndako, afandi na 22 heures. Mwasi nayebisi kutu, papa kobima te, vanda. Alobi oyo te, abengi ngai na makambo ya mosala. Moto abengi ngai aza Jean Paul. Jean Paul wana mpe basalaka na ye, abengi ngai mpo na makambo ya mosala. Akei, mwasi azongi, mobali azongi te. Mwasi azozela, azozela ti ntongo etani. Heure oyo yanga sixième azalaka epa na ye, akomi okende otika mwana Joseph na classe na mwana aleki ya mwasi na ye. Amonaka bato batelemi na nzela, ye moto akufi awa. Ye mpe apusani atala na se boye, amoni yaya na ye. Bashege wana bazoloba, tomoni jeep moko ebwaki ye na butu, ebwaki ye na butu awa. Ale bademare, bakei, ezalaki sans plaque. Bademare, bakei, balataki mpe baveste, bademare, bakei. Nde babomeli nga mwana mpo na jalousie kaka ya kokende poto, ya kokende France, aremplace bato na ye oyo bakei France, mpo ntango bakozonga bapesa ye mbongo. Joseph aye, azonyonga, azolela, bi mama bazobundisa nga, molili eleki makasi na présidence, molili eleki makasi na présidence. Mama tobondeli kutu, alobi kutu malamu balongola nga ata place wana, ke natambolaka na bana te, ke bosalela nga mabe. O mpo na nini baprincesse bakomi kobenga yo? Baprincesse bakobenga nga te ndenge nini? Ngai nazotambola na bango, bakobenga nga te nini? So baza na besoin kobima, fo babenga nga, nabimisa bango bisika bazokende kotambola wana, totambwisa bango na chauffeur na motard, toya kozongisa bango. Babenga nga te ndenge nini? Enoki wana anyongeli mwana na ngai, bakoteli mwana ngai likopa. Na mokolo bamonaki mama Marthe atelemisi jeep na présidence, bazalaki na badi badi, alakisi etala mwa bilai ye wana. Mama Marthe abengi ye, basololi na ye, alobi nsima akokende ya mama, banyongeli ngai, bayokeli ngai motema likunya. Ekomi lisusu ya France, amoniki ete Joseph akende kozwa milliard. Babomeli nga mwana, babomeli nga mwana, babomeli nga elombe mobali, babomeli nga ero na ngai. Toza na Sauvement, avenue Sauvement numéro 13, 14 millim, rue Poids Lourd. Tozaka pembeni ya bafatu wana epa grand frère.